onolia oh. ah. oh. itoye bana mboka kongo, kongo. Ah. jimi achuki azwi likanisi ya malamu mpona kosepelisa bana mboka kongo bien bandeko batali ya émissio point de vi mbote mingi epai yo bozwami lelo tozali na privilège ya koya na kabine ya dr arxen toye kotala ye na ntɔngɔntongo lelo aexplike biso babienfait Il y a centre médical ABC Medekina et puis bah, spécialisation ABC Medekina. et puis après maladie mingi mingi il y a il où ils ont dérangé les étoiles de garçon à travers la République démocratique du Congo à travers le monde ce qui concerne les docteurs à propos de Sabu Sola lelo y a pas docteur bureau cabinet pas Docteur, bonjour. Bonjour, bonjour docteur. Le doigt vous dérange on attend on tango Parce que peuple plaisant qui n'a pas ça formé au global d'abord bonne santé et puis santé à centre. Oui, ça va par la grâce de Dieu. Centre ça qu'on évolue au rythme économique en hein? bourse. Donc nous sommes en bourse avec tout ce qu'on a comme problème économique financier. On évolue par la grâce de Dieu parce que le juste ne vivra que par la foi. Uh, uh, côté positif ya centre abc medekinaezaka ninibon euh, centre abc medekina eza ebandi nanu comme cabinet de recherche en nutrition et diéthétique quantique donc ntanko tobandi yango tobandak to koyamba na bato te tozalaki wana juste euh, avec euh, le centre de recherche africa ya deuxième direction ya ministère santé ntango badécouvrir biso ensemble ntango euh, tosisi tozalaki beaucoup plus ba chercher et puis on était dans des conférences euh, avec euh, à l'époque le ministre machakomamba leona p Sonam. a soname nde azwaki likanisi bato nyonso bazalaki na cadre ya recherche ya biologie ya nutrition diététique kosangisa biso na association de nutritionniste et diététicien du congo ba doeur kanku docer baneya na programme national de nutrition pronanut que j'ai sali en passant aussi donc tozalaki wana kosala bacoloque ba réflexion nde na place wana likanisa i kobima que tokoki kosala kabinet ya, ya, ya consultation ntango ministre apesi biso euh, aordonné que ba nutritionniste ba diéthéticien ba biologiste bakofungola mpe bacabinet lokola aavocat touça c'était bien e ona pensé à mettre en place euh, en 2009 euh, le cabinet Euh, la consultation euh, en nutrition et diététique euh, quantique ABC euh, medecine sur la 10e rue, euh, résidentielle à petunias merci docteur euh total agoming minga na télévision tang on peut ça rabiso ba conseil ninga ninga toki ko lia balima nini tokoki kolia mpo toumela mingimingi na mokili mai tomoni lelo baproduit ezamo ebele parce que dernier émission tosalaka totyakangngo mpe sur youtube bato babengaka biso ebele surtout par rapport ya baproduit oyo eza na kati ya sentre abesemele kina est ceque se ce son de produits fabriqués epas na bino moko na kati ya sentre to mpe eutaka libanda ya mboka bon lokola tosii koloba ntango biso tobandi mosala euh... bafabrikant na mboka na biso mpenda bazalaki te ya kofabriker basupplément diététique si cenest que euh, baprotit vap bozoyeba ba ndekoo ya vape na 4 je pense 6me babandaki kofabrikuer ba biskuit na bapoudre de soja euh, tomekaki kosolola na bango mpe bazwi mpe likanisi ya kosala laite de soja mais y aveit des difficultés mpo na production ya basupplément diététique baproduit oyo tobengaka ba produit banitracetiue obe balochytré donc bazalaki na bamachine ma mpenda te ya kosalela yango epuis a entreprise pharmaceutique na biso oyo eza awa bakoki kofabrike mais bamonaki te nani ya koprescrire yango parcque banutritionniste na biso la plupart na baeticien baza ba technicien y avait moins euh, de nutrithérapeute ediothérapeute c'eà ve dire que so tomonaki lokola doceur mashako euh, leonard mp a sonam docteur ngandokabea oyo bainspiranga p à sonam c'étaiet des nutritionniste pédiatre ozomona donc bazalaki beacoup plus na domaine ya pédiatrie euh, oyo babandaki kosala mosala na bango mais étant médecin babandaki ko prescrire beaucoup plus ba médicament que balikament Eh, biso toyei komema ko innovatio na domaine wana oko tobanda koprescrire basupplement diethetique ya liboso nazoyeba euh, meme nzambe apambola e, mou euh, ye mama bokula pasere motombo ntango amoni mosala oyo ngai na azosala ayaki kopesa nga likanisi soki amona basupplema na états-unis soki avoyage na états-unis akomemango akendaki états-unis okomona baprodui oyo eza na salo na biso wana pharmasur juste na entrée okomona to expose ango ba premier produit na biso oyo toprescriva eza na salon ya e, uh, réception wana placesalle de sport ezali okomona bapremier produit wana nde mama bocilo ya passer motombo kalombo hein, que je salue en passant lhomme de dieu amemelaki e, ba, e euh, ba ba, biso baproduit wana e baproduit wana to prescrire yango ebendi parmi bato oyo babandaki koutilizer baproduit baya kovisite biso parmi ba premier bato oy baye nazomona le docteur ndit ensembo oyo ya homes ntango aye a expérimente baproduit wana parceque eutaki états-unis mpo na ko perdre poids e sa marche e tomoni bato ebele y babandi kofréquenter là système ya internet tobandi kokɔta mpe kotala na ba belgique bafrance ba européen bazalaki réticent mais babandi koproduire mpe comme ba canadien baspirulina nde tobandi koprodwire ko mais tellement que tde monde ezalaki ebele tokɔtani na difficulté ya karence surtout ya baproduit alors nde etindaki biso sikoyo tobanda koproduire ko ba, ba supplément diéthétique okomona ba premier supplément diététique abc aprodwiza ozamona bakomi abc segnor na abc supplément les dux produits ana likoló wana li oyo eza baproduit ya liboso euti états-unis oyo wana likoló bakomi abc segnor na oyo mosusu wana d produit wana eza parmi ba premier produit ya relation na biso oyo esalemi na holande na relatio nabiso na baholandais oyo yamibl esalemi na chine duxième produit wana ntango to fréquente bachinois tosengice bassupplémen diététiqu baslliynis euh, tomotivaka pe bafytothérapeute onamotive oui. on le ytothrapeute parce ntango abesmidi

kokende kotika bango na tsme direction mpour koba homologe baproduit na bango báyeba ba, ba, ba produit wana soki ezali malamu to ezali mabe e bayaki korekonaitre na badocteur mvutu euh, françois bayaki ko rekonaitre baproduit na bango nde epesaki biso nzela to bande no travailye na bango e toyei komema ko medsine d intégration, d intégration wana, na métsine dintégration wana tofungoli premier kliniqe lietothérapeutique na mboka nabiso donc nakoloba mme na ari na, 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 na afriue mm, centrale parceque na voyage mm, na voyage nake brasaville centre afrique côte d'ivoire euh, benin euh, togo nakoma te cameroun euh, tamirou, centre afrique na biso nyonso oyo ezalaki na restaurant moko diéthétique te etika kozala mpe na clinique moko dietetique du genre hypocrate na californie biso tozwi likanisi wana tobandi yango na 8mri bandeoy bandeo fréquenté e, tozomona soutien ya grand shercheur ya mboka na biso en grand médecin de surcroit oyo euh, aza vraiment mpangi n grand frère grand conseiller oyo euh, loli azokombatre ébola donc euh, le docteur nousa encouragé na likanisi wana atindeli bisoutu nièse na ye oyo babundaki naye babundaki na médecine dintrigation le phytotérapeute us le phytothérapeute ont réussi ya kopesa ba docteur ya minene ba ministre même bana alors que balingak bakufakut 100 mwina mais na expérience oyo oh, badécouvraka na milier wana balobi nonono non, il faut encadrer cette identité euh, médicale ba, ba, ba phytothérapeute bakoti et voilà conférence toki kosala la place du nutritionnisteet diététicien à l'industrie agroalimentaire àl'industrie brasicole à l'ecole àl'hôtelerie unpeu partout là eyaki kosala que bafytothérapeute bayaki kozala reconnu première entité oyo reconaîtaka bafytothérapie eza docteur euh, euh, je crois c'était à mamayemo oui diabeno mm. le docteur diabeno parce que l'infirmier en chef ya mama yemo azali grand phytothérapeut grand chercher surtout na domaine a gnécologie ayebi komatisa traval ya mwasi sanke bazwa bacitosin oyo bacitotèq ayebi kosala mosa wana ntango tosaki conférence ya monene wana aponamaki lokola mokonzi oyo na koté ya baminganga oyo batanga bakoki koenkadrer okomona likanisi eye mpe mbala moko epai ya leviex kie mor isi le harmacien ntondele mpe a sonam azwi likanisi bande osala ba produit naturel tomoni badiasostimile aa miino ezosunga bato na lelo on pas de poduithimique naturel donc bandi kosala yangoe soki akufaka tembelelo na minuteoyo alinga azala première entreprise akofabriquer ba produit alocytré ba produit naturel ezalakama bien mingi e <bizarre> baproduit himiqueoyo ozwbon daord nous devons savoir que biso moko o biso nde nzambe akelie nossommessorti mm. de la terre po avant bon mou e nzambeel biso asaki amabee ae banzete aebambuma ace mai nyonso nzambe asaaki moepeimaaoyeokela biso tala sikoy o biso toumela bomoi molainzambe azpesa condiio yacarbura oyo ekomema biso moska parcee sok osali fusé olingi kende otika euh, satelite nayo likol ifoyeba kualité ya carbura mpe kuantité ya carburan oyo yo o Et, et comme à la destination, ce qui a fait qu'on Zambia, comme pour ça na biso, pour ça na yepo na biso c'est vivre le quoi est hein, vivre longévité. et puis esprit na biso vivre éternité, qui sa biso Donc, dans les, les aliments que Dieu nous a proposés à l'objet avec condition sine qua non est la semence. Il y a que la loi de la semence c'est la loi de la multiplication, la loi de la continuité. C'est du que banda nzambe akelá lidesu lideso oyo batyaki na mabele oyo noé abombaki lelo epesa biso basak ya madeso donc zwaka mbuma lidesu moko tia na nse ya mabele okomona lobi ekopesa yo vert ya madesu donc c'est ça la prolification de la vie la continuité de la vie et dieu dans cette façon de récycler toujours la vie avait proposé à l'homme de manger la vie ou lieu de manger la mort tokomona depuis adon tii kokóma na nous vivre près de 1000 ans. Et Adam et vivre près de 936 ans. cest dit que la cuisine de Maman Eve était une bonne cuisine, c'était une cuisine de vie. Et ça, est un consommateur conscient. Il mangeait pour la vie au lieu de manger pour la mort. Donc, comment on a bâti le là Hippocrate, bah, il la médecine européenne, bah, il de ton aliment ton médicament. On va comprendre. cest dit dire que nous devons manger pour chasse loin de nous la maladi etamps naturel seqo nou revon mange doat être bio bio signifie la vie cequidonne la vie don cest ainsi que tout seque nzambe apesaki malgré masumu a badana eve baumela bomoi molai regime eye kochange na ntango ya noe noe aye na likanisi ya kosangisa ko, ko, ko mwa vinyo mpe mwa mou mosuni moto mm -hmm. ya liboso asali mwa vinyo asali amemi gastronomie toza kolia toza komela eano tango bakoti na gastronomi oyebi befet secondaire e, ya gastronomi noe alangwa emati e, e posa ya nzoto badopamine bandrodopamine ba cerotonine emati excite noe noe aperdre controle probité moralité ezalaki su te ake luka mwasi na ye na chambre ya mwana na ye alo soki eke mwana na ye na minite wana azalaki na mwasi naye likolo ya mbeto te aabonielingaoa ekomelalot nabana parceque ceti après la boisson e la viande que lôt akucha nabnana ba mohabit na ba monite babotama ozo comprende ango donc vi oyo alôt babandaki komener tunango na sodome na gomorre vi wana epenan atiishssa donc dès que tu chasses le naturel tu deviens artificiel attends toi à la bestialité parceque même je peux dir au delà de la bestialité eza na bacomportement oyo bato baza afficher euh, lelo consciemment barécupérer na subconscien na bango ozo mona que bo moto esasusté donc moi ce que je sais est que l'alimentation naturelle la consommation naturelle bio c'est ce qui est le basique le basique de la consommation humaine sur terre pas de tricu artificiel d'où le médicaments sont des produits synthétiques avec dans ça pharmacothérapeutique asa pena ba effet harmaco cinétique a effet pharmacocinétiquedique pharmacocinétique, est-ce que produit aussi, eza na anzim oyo ekoankrasse yango na makila et après e, e évacue déchet sisa si konapel la pharmaco sinétique et après ya des effets sécondaires différemment ndeko olye na yo bitabe soki yo okolya d0 bitabe ye akolya moko nga anta mosus na lyaka 4 motumosu akolya soki motumosu mpe alye ne bitabe te akolya na ye manga donc babilo connaît un chocolat le quoi biche au tourti n'a qu'à tablou quoi nous devenons que ce que nous mangeons et chaque organe y a un na forme y a y a eu le rotoliaka la forme y a bîtabe au quand ça déjà directement na mobile énergie quoi y a ça na bîtabe na osoga déjà ba ba mon osoba donc ma kémba c'est dit que ça y local y mais ma rigidité quelque part donc d'où les gens doivent s'accrocher beaucoup plus aux produits purement naturels bien est ceque produit naturel ezali na effet sécondaire wi oui. eza na effet sécondaire soki eza ya kotela te so oli epaipa so kotela teovimba e bimbebote il fautyemurire nanu elongola ba ba batane balkola bacorsétonique ba, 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 ba mosusu balkalide mosusu tétanisan eza na kati soki eteli nde ekomeli nde okoki kolia okolya mpe na makoki oyo esengeliy mpe na ngonga oyo esengeli mpe olya Parce que tant que nous sommes allés à la a Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, très chers téléspectateurs, il y a émission Point de vie, plus 243 89 00 149 nos Ubiso. à la fin de l'émission, le docteur alors, numéro, naïe, auxana, pour ça, a opéré sa bise au numéro Naé. Vous a un appel à vous, à soins, le centre ABC médicinal, au a à docteur. Vous avez, euh, comment dirais-je, contact. Et puis, à vous, à ma directive à suivre par rapport à la maladie aux os dérangés. Docteur, le tu une maladie aux os dérangés, tu vas le une maladie à Missou. Euh, pendant au moins 10 minutes, au as micro au micro, de la biso et puis tu numéro de contact. Qu'est-ce que nous devons faire Qu'est-ce que nous devons manger pour éviter la maladie Voilà. maladie à Missou, est une que... maladie oyo. l'oeil. En soi, elle a évolué depuis que je kobotama dejà parceque soki otali parmi bamaladi ya misu tozali na par exemple tokozwa glocome ozomona oyo elatisaka bana mindele maneti na kibomwana bazolata bamiopi e tousa bes ya acuté visuel eke bazo perdre cham na bango ya visio na bango eza kosala ke ba tozobotama tozobotama na glcom infantile ibébé nyonso sok abotami amonaka te ata ocele loboko boye okomona azomona te po bacellule ya système nerveux na ye banere optique baneurone oyo nyonso eza kosala qe akoka ozwa kocapter lumière ekoki nano te parceque la plus grande nourriture de l'œil c'est la lmière sisa la seule nourriture de l'œil ce la lumière alors lye azomona te abotami déjà lokola avegle mais aza avegle te lokola ba baseli na ebanda kokola akomona na ye aufur à mesur okomona aotiré attentio na baminda akomaotiré attentionmnitolobaka soki bebe abotami bobimisanin na, na libanda te parceke lumière ya soleil eza si na ba infra rouge na baultraviolet akosuportete parappor ya akoya kozwa oyo babengi retinopathie crystallin na ye eza na makoki ya kocapter photo te kozwa image oubien lumière wana akotiango na cerveau na ye atravailye yango donc dou on parle ya glocome infantile ee glocome wana ekoki ko évoluer ko se dégénérer au fure à mesure que mwana abotami peut-être na une malformation congénitale ya banere optique Euh, sur le plan maculaire soki toza prudan tokosia sus ba alima oyo ekokosunga e, e, po misu na ye ebonga ozomona toza na baalima oyo eza e, nazinc edexantine e, bacarotenoïde donc vitamine a dalleurs kozoloka vitamine a e, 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 babengango retinol retinolcedire eozoka retine donc ezali vraiment moko ya ntina oyo eza kosalema na relatio na glande tyroïdien mpo na kofabrike vitamine a donc soki obandi kolia babeta carotene oyo tozomona na kati ya manga na kati ya carote na kati ya mbalajon tozomonago na kati ya mbila tozomonango na poso ya nyama E, ekosunga déjà oko même na kati ya miliki oyo eza enrichi ekosunga déjà ke mwana oyo miso e e, e na ye ebanda kobonga malembe malembe oulie ebanda kodégénére akokɔta na carence te e wana tokoki kobanda ko prévenir pourqe mwana, mwana wana nakimokolo e, azala na e, neuropathie oculaire te ozmona donc kokutana na aoftamologe déjà babanda kotala soki mwana kómi âge akomona azomona te kokutana naotmologe oyo akosala baexamine na ye e beaucoup plus lelo baza kosala fonday mpo batala pression intranerveuse soki bamoni ke pression wana eza éleve bato ebele bazosala ba hypertension intra cranien bakotala yango mpour keba oriente moto oyo mponaa slors bilenge lelo oyo ndenge tolobi pourkui misu na biso ezobebanoki parce tolingi kotala balumière artificiel a, exemple, ya, ya Do, vin, ba exemple, to tozwa paxple ngai nayo ngai naza présentater ya émissioyo mpza résentateamissiotoutle temps nossomme exposé devant balumière moko ya makasi paleainte oyo ndeko abetinga l na misu e wanaeza loyapot tebeti elongwe acebeya ere moko molili ekotana na misuno mais oyo eza e, projecteur etikali et e, voilà e tozana besoin ya balimière ebele pour que image na biso ezala sentilan ezala net cleir e domaine wana tokosoufrir mingi mpo na miso bandeko na biso balaborantin ba tout le temps lisu na bango obien misuna bango eza fixe na microscope binoclaire coto lmière coto lumière bango mpe bazalka na problème ya misu bachirurgien dailler na chirurgie balobi soki chirurgien aza na problème ya misu ako koopére te parceqe ya de milier oyo eza microvénene akorisker akat2 wana donc bacirurgien tozomona baprofesseur bamaitre oyo bautilizaka bacré bapoussiere wana ezokweyela bango basoder ozmona bato bandekoo basudaka na bausune baza mpe na baproblème ya misu bamilitare baeklat ya baobu baeklat ya masasi i aarme babɛtaka emimaka bango na baproblème ya misu enswi tozotala klasse selon métine du travail motu na moto ndenge azozwa mbeba na place niya mosala oyo ezokomela biso mai ekoki koya mpe brutalemet soki par exemple ozwi glocome de l adulte eza hey, na bato bazwaka glocome de l'adulte au fure fur meisire des génération maculaire ma, ma ezosalemaembala so moko euh, misu na ye ebandi koduminer ko ti, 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 ti esili ndeko wana ako ya komona susu te bandeko na biso ba hypertendu badiabétique badiabétique bazalaka na problème sérieux ya rétinopathie parceque sukre oyo emataka na kati ya makila ezokende na misu na bango na serveu na bango ezaka mpe eleve oyo esalaka yake misisa oyo elekisaka makila na kati ya misu eyaka kobeba e bandeko oyo ekomona diabéthiku so, ah, oa misu na nga nazomona susu te bayaka kosala mingi oyo babengi cataracte kataracte komona donc na cristallin na, na bango mwa libanga wana esalemi nde esalaka mpo balongola e, baopéreyi e lisu balongoli libanga wana mpo ekoa kosunga e, eke bakoa ba komona ko bien mais après ekoki ko residive lisusu parceqe sucre eza en permanance a tout le temps markeur de gravité azolakisa sucre eza komata ye akitisi na bahipoglysémia ekozala insuline oubien ya ba, bakomprime ba, otobenga bagliben banini akoki baglibenamid akokikosalela donc likambo oyo ya misu ezozwa kaka bagene pamba te ezozwa mpe ofur à meisir tozki vole na âge nde oyoki balngi glocome de l'enfant des... euh... glocom de l'adulte eza mpe accidentele ezali mpe dégénérative lie na lolenge toza kkozwa entretie ya misu na biso lelo bato nyonso okomona bakomi na bamaneti te ogotuna e linette est ceque linette olati eza ya misso ayebisio te eza ya fiere donc omoni linnette à fiere alors que misso azana besoin ya linette à fiere te tokota ndeko alati linnette à fière wana déjà misso akomo souffrir ommnaa mokusa même a anti iltra viole oy tobenga baraiban ya noir wana e cee sont pas des linette permanent eza balinete oy balatakana occasionnellement parexemple na tango ya matanga obie tomona na, na moi okomona par exemple tomonale président na biso alataka manete te mais so bomoni p azokedena so ferme na bapoussière banini omoni acie mwa manete ya, ya mwindo na matanga acie mwa manete ya mwindo mais soko omoni rais azotambola omoni azalka ni na manete teie ue ces occasionnel

boozani oh ezaka linete ya fier kaka ozomuna donc wana mpe eza komima biso na baproblème ya misu to biso moo tozobebisa misu na biso sans le savoir owi parce okotona na technicien delphin siala aza grand technicien bandeko na biso bayebi vanga na mboka na biso république démocratique du congo ndenge kisantu ekenda ki nsango na, na maladi ya mikua nest ce pas mm. ekenda kisantu eza na ki docteur moko sok asimbi mikua na yo basakata bakosa e, e, toza na vanga nalebandundu mm. missio vanga bandeko ba, ba na biso ba allemad na a ba, américain baza kuna baforma ba, ba, ba kongolais e ndeko delphin siala azali moko ya batechnicien ophtamologe ya kuna aza na kisasa awa asalaka na bacentre ebele awa na limte aw aeapeaza uh, uh, mmbreyafami nanga ntano ngai nafungoli kabine asepelaki mpe fo alekaka d fois awa do soki ndeko aza na problème a misu ezala baekxamine banini nyonso ndeko wana akoki koya okomona par exemple uh, ngatosop wana kuna ndeko akozwaimaoeba baminda wana ya likolo eza basala yango basala yango mpo na examen ya misu donc ndeko wana ayaka awa aza na baparel na ye ayaka asalisaka ekxame ya misu epuis aprescrire bandeko mai sikoyo epas na biso na kabinet na biso différence eza na ba centremosezanini epas na biso on sacroche pas seulement a médicament on peut prescrire dediame en toutcas avant ozwa antibiotique il faut topesi yo d'abord ba prébiotique na nsima naoy topesi yo ba probiotique mpo estimuler banzim ba ya type digestif mpo na koprotéger mm. sphère euh, intestinale na yo mm. arcpar exemple eza nabasaprofite basaprofite baza bambulumbulu to bamikorobiyo nzambe atya oyo bobenga balevire nzambe atya bango na mocsopo na biso mpo báeviteke soki tozwi eloko moko boye eperturbe milier intestinale na biso bagaze banini tusa alors soki boke zwa antibiotique ya large spectre ya tube digestif oyo eza makasi bopesi motu wana ebomi bango ntango ekoboma bango motu wana mochopo na ye ekozala expose na kobela bamibe ba, ba, bashirechakoli e, e, baaxir ba, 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 donc akozala vraiment euh, euh, expose na bamaladi cet ainsi kue biso avant topesa yo antibiotique tokotya yo na ba prébiotique après topesi yo ba probiotique nsima nayngo toe kopesa yo antibiotique porke esala esa ba, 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 ba effet sécondaire te e tokoévite outiliei e, o évite sukali donc okómela boisson sucré te okómela miliki te tout cequi contient le lait ou le sucre okozwaango te parceqe toyobi ke soki ozwi antibiotique osangisina miliki si osali culture bactériologique yango naomoni bato ebele na bamaladi ya bamibe ya elikobacteri pilori bamaladi ebele ya micsopo babikaka te basalmonela oyo toben tyhoide babikaka te parceke basangisakas na kisi donc olie ezalaka kisi mpo e na kobikisa ekómi lokola sikoyo baosala culture bacteriologique na milier na bon, b parceke eza dejà milier oyo eza fermente cible donc ezala na kalolenge wana tozwaka bandeko kolandela bango mpo okomona moto mosusu maladi eza na misu ozomona basymptome eza na misu nzoka nde aza na problème ya prostate mm. Mm. problème eza vraiment na prostate aza na 40 makasi ya prostat glandine 40 makasi ya 5 4 makasi ya vitamine e vitamine a ya dexantine sikoyo euh, licopene ndeko wana azwi problème na miso sotali âge na ye sikoyo tokoyebake oui en toutcas problème ezouta na prostate Merci. bon euh, toyebi oui ke leloo bacentre ekómi ebele ebele bele on, on a fait notre temps tosali travail bisooza ba pionnier oyo toyei na mboko oyo ezala na corporation nabiso bandima biso penda dificilement mais tosimpose na baministre mosusu bandimi kotika lelo oyo médecine traditionel africaine na campus lo dr mashako na bolamu oyo bafytothérapeute basalelaki ye ayaki kozwa désision ntango akokoma ministre ya santé akokoma ministre ya enseignement supérieur e universitaire akoka kobakisa yango abakisi yango akokisi missio na ye nzambe abatela ye na oyo nyonso asali mpo na mboka na biso e, biso bato ye na domaine ya makambo akolia jelecan na ba radio na ba télevizio na kati ya babus babesemedeki ba, na mikemike oyo bazo reconnaitre mpe biso bazosala mosala tokosalaenini kosoutenir bango kobwakela bago bafleur parceke elakisi ke mosala ekoli to bimisi ba médecin docteur micheline ndombe na mama yemo docteur samuel bokongo na ngaliema sinther infirmière ngalulamadi na na kabinda infirmière ngando jaël na ngaliema donc baye

na belgique mais 18 ans lelo fo boyeba ngo tokokisi 18 ans na télévizio epuis 9 ans na mousala oyo biso tozosala tomema baparel ya dialise na leloo toinstalla yango te e tozoluka bapartenɛre oyo bakoya kosunga biso pourke tokoka koinstalle baparel ya dialise wanabandeko so balingi bábenga biso bakobenga biso na nmo 081 513 n 243 081 53 788 ou bien 243 81 0686858 wana eza ya whatsapp donc 243 81 068 68 58 wana nde bakookomona biso sur les avenurs de tropique n18a 2 rue résidentiele na commune ya limété toza wana Euh, en permanence tousokobaka ko sa musala mboka et po na merci centre abc Medekina, centre moko sérieux centre yambibise golici biseb centre abc Medekina. donc tu peux simboter na archibishop coutino fernando na mama emi nénis coutino na olivier kalebassi na merveilleza ina ma caméra na bayimbo kaneso tout balandi bisolelo na porte leopold motombo sans oublier Jimmy Ajoki depuis paris tu peux simboter rester scotier simonté ciao onoliaa eto ya bana mboka kongo, kongo. Ah. jimi achuki azwi likanisi ya malamu mpona kosepelisa bana mboka kongo asalili bango kongoli panda paningai mpona koyeba histware ya kongo landa kongoli